Awa tobandi bongo cinquième partie, cinquième saison. Awa toyebi lisolo. O oh, bandeko, mboka etikali mokonzi oyo avandi na kiti akomi kolelisa bamama ba jeune fille bango nyonso wana bakomi komona likambo. Et voilà mboka oyo nkume ezozwa mokonzi oyo mpenza ya volonté ya population te ekosuka wapi alors que toyebi Ikena na Adaura makila ya bakonzi ya suka toyebi babwaki libanda babengani voilà makama na kati ya zamba me bandeko nayebi ke banzamba mabele mpe batalaka na mosika bayebi nini bakosala esili te bandeko tolanda filme na biso titre na yango totangi bongo ogadi balobi misu ya banzambe voilà tolanda cinquième épisode eza na eloko te tokotika jamais mibali lokola biso tokokanga monoko totala ndenge babombeli biso mokonzi kaka pamba boye e bato basiliki suka nango bato batomboki na jure milimo ya bakoko na biso bakolimbisa biso te ya solo ngai nabandaki kozela nde motu moko aloba boye ngai nabandaki kondima ke un jour ekozala na moto moko akotelema na kati ya mboka mpe aloba otibo ngai naza mobimba nsima na yo malamu amoma biso tokosangisa mibali tokende na mboka wana topesa bango leson vi na bango Bato oyo bakufelaka mokonzi Osakwe babomaka mokonzi na bango na nzela ya zamba. Mboka mobimba bayebi yango me balukaka koyeba te nani asalaki yango. Awa na mboka ya Nkume, esika wapi toyebi Uchena, moto oyo aza na likabo ya koyoka nini yango, ayokaka makambo oyo atesa mosika. A apusani, yaka bima bima bima. Nzoka mwana mwasi azotala Balobi bima ye pe abimi. Ego, osa nini awa? Eh, tokimaki. Tokimaki ba ba guerrier ya Umota. Balobi balingaki baboma biso. Yo na nani? Ngai na Zemene. Ah, ebongo kasi Zemene aza wapi? Akendaki na nzela mosusu akimaki. Kasi yo vraiment fallait pas obatama awa. Eloko ekokaki kokwela yo awa. Nazobanga. Yaka, yaka, yaka. Toke, toke, toke na ndako. Voilà insécurité ekotisi bato mosusu na zamba. Alobi boye, bino vraiment na mboka umota ba mibali batonda boye lokola bino bilombe bozotala kaka pamba eh? Sango se panzeni partout vraiment ke mokonzi na bino babomaka ye na bana mboka ya Nkume kuna nde akufaka. Ngai nde sikoyo naza mokonzi na bango, kasi nalingaka bango te, nayina bango, baza mabe. Tala maloba mokonzi ake kotrahir na mboka mosusu. Naza na nga pre nasunga bino, soki bondimi nakopesa bino bato, basoda, bacombattant na minduki, comme ça ensemble toboma Tosilisa moto nyonso ayebi liwa ya mokonzi na bino. Yo kosunga biso mokonzi, nakosunga bino. Ah bon? Abimi ake mosika. Mokonzi na ngai akozala na esengo mpenza. Ekozala malamu soki ayoki ke ngai na venger liwa na ye. Makila ekopanzana. Ah, yo ozoloba deja, nga nayebi bisika makambo ekozomema biso. Mokonzi akufaka osakwe. Bana mboka balobi yango banda babengana prince Ikena na princesse Adaura, makambo ezala so ndenge moko te na mboka. Nga na ndimi eh, babengana bango boye ezalaka likita ya bato mabe mpo bango ba renier, kasi bazambe ya mabele oyo bakolongisa biso. Ah, esochi meleke na ndako papa aza te, papa aza te. Hey! Bato mosusu babungi, baretrouve bango te, bake wapi eyebani te. Ego, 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 eh! Nini yango, nini yango, nini? Akwei, mpo ba tolobeleke papa nazo mwana te. Voilà bato bakomi komona suka ya mboka. Awa na kati zamba oyo toyebi. Totala boye mwasi oyo abimi na kati ya molimo abimisi mpe de guerrier. Hey, ba, ba guerrier te. Abimisi Ikena na Adora na revêtement de puissance. Bozonga na mboka na bino. Mpe bino bozwa nyonso ebongi mpo na bino. Ikena. Zwa eloko oyo. Adora. Yo zwa eloko oyo. Bozonga. Nzoka nde ange gardien azali apesi bango pouvoir ya sika. Elingi koloba ke banzambe ya mabele bayebi eloko ya malamu mpo na bango. Nayebaki na nga te kino ekosalama bongo, naloba nde kaka akweya. Nayebaki te ke ekosalema mabe. Pardon, nayebaki te. Oh, oh, kobanga te. Hmm? Ndenge ozomona azozongisa mwa baforce, akolamuka na ye. Hein? Ah, mais kopema na ye eza yango normal. Ah, afongoli miso. Basango mosusu kobeta te mikolo oyo. Ego, est-ce que ça va? Papa na ngai ake wapi? Papa, papa aza wapi? Nakanisi eloko mabe eyeli ye te. Nalobi eh, na ntango oyo koloba ebele te. Na ntango oyo balukela eloko ya kolia opema. Naza na nzala te. Ego, ego pardon. Ebongo sikoyo nini yango oyeli papa na ngai? Bon, oinsiste mingi, toyebisa yo. Papa na yo tomonaki ebembe na ye na zamba. Bakamolaki ye kingo. Oyo nyonso eza bevenema ndenge elekaki. Tata aboyaki kolakisa esika bana bakimi. Tata aboyi koloba bana bake wapi. Mokonzi alobi wapi mwana na yo Ogadi? Tata na Ogadi yeyo bakamolaka kingo. Atiki bana basi. Mwana mwasi moko ye wana ego. Batuni, atuni tata, balobi tata tomonaki kaka ebembe. Voilà ba réalité ezalaki na mboka yango. Mboka Inkume. Ntango babeteli ye masolo, abandi susu kolela. Non, nalobi ya sava sava, ekosalo mabe, kolela te, kolela te, ekosalo mabe. Bamisusu bakomi na ba mauvais souvenir. Eh, bandeko nazobanga keba molimo ya vengeance. Akanisi ndeko na ye Ogadi ya bande koloba boye banzambe basiliki. Eh, kanga kanga na singa kanga singa zwa singa zwa singa. Makambo oyo tomonaki yango. Banzambe batomboki. Banzambe batomboki. Ye wana alandaka azwaka singa. Eloko nini ezosalema? Azokanisa le passé. Akanisi Ogadi. Voilà ba souvenir ya kala. Amonaka mokolo moko azalaka na danger, toyebi. Nzoka mokolo yango azoleka ba guerrier babatama na zamba. Ye pe koleka bango mpe bazobatama bazwaki ordre soki ya koboma moto e ntango bamona ye balandi ye bakangi ye aganga pamba moto ayaki ezalaki ogadi nyonso oyo sete omona esi elekaki ogadi ayaki kosala intervention abomaka garde ya mokonzi ememaka ngambo bakima mboka likolo ya makambo oyo. Ogadi lelo amonani te na lisolo aza te ndeko azokanisa ye. Voilà le passé ekomi kozonga. This place is no longer safe. Awa esika oyo eza su na For you, my sécurité te daughters. mpo na bino bana na ngai ya basi. Akalaka. Ah, akalaka. Akalaka, biko. Pardon, nabondeli yo. Just take them. Zwa bango, My maternal home. mema bango na mboka mama na ngai, Oga be nna m ochie. mpo nayebi ke awa na nsima ekozala malamu te. Mokolo ya suka amonaka tata na ye, mokolo ya suka oyo bakabwanaka ye na Ogadi, bamemi bango na mwana mobali, atikali ye moko, libota te. Ego, ego. Ah, oyo susu nini ko? Papa na ngai. I know. Nayebi. I understand. Mpe nazo comprendre. I feel your pain. Nazomona pasi na yo. We all do. Biso nyonso toza na pasi. Your father was Tata a na good yo man. azalaka moto malamu. He was a great man. Azalaka moto monene. But sitting here Kasi alone kofanda awa yo will moko bring him back. ekozongisa ye mpe na bomoi te. Stop crying, oh. Tika kolela ko. Stop crying. Tika kolela. Soon all will be well. Kala te nyonso ekobonga. Zela. Et voilà, bazopesa bato espoir alors que bitumba eza nano liboso. Tolanda. Eh, yango bandeko, moto nyonso akoma kaka garde, kaka zamba ekoma makama. Telema, telema wana na kitela se fukama. Okanisi nini? Nazobanga yo? Nga nabanga yo? Oza nani? Natuna yo. Longa nzela na ngai. Sangi alokota ye na ipone. E nzoka makama ekomi partout, insécurité totale. O baloba te ke sacrifice, baloba te ke bakopesa mbeka na banzambe na bango. Nzoka les déesses de la guerre baliaka makila ya bana mboka. Na comprendre yango. Délivrance na mboka oyo ekoya to te? Tala nioka na nzela, batala boye anaconda ikena na Adora. Balobi bozonga, bakozonga na nzela nini? Banioka ebele, bazonga kaka ko. Nzoka pouvoir moko elati bango, ezotambusa bango, ezokamba bango mpe ezobatela bango. Balingi bazonga, sûrement eza nde conquête ya pouvoir. Hey, somo, moto akufi na nzela. Oyo nini ko banzambe na biso e baya kotala boye ebembe? Explication eza te. Oyo nini lisusu? Nini lisusu awa? Nini yango lisusu? Tomoni ka boye mbala moko alali. Bomoni nani? Bamoni moto alali. Ebandela misusu me na mboka mpenza. Likambo nini ko? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Likambo nini na mboka oyo e? Nani apesa réponse? Voilà, baza komituna oyo nyonso nini yango kaka. Hey! Ah. Te, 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 kosimba ye te, kosimba ye te, kosimba ye te. Eza na makambo ebele batami nsima liwa oyo. Ah, mwana, mwana, mwana mboka oyo toyebi ye malamu. Hey! Onimba, zela, koloba te, suka wana. Nayebi, nazoyoka. Nayebi mpo na nini ozali awa. Nayebi eloko olingi olobela ngai. Oye awa olobela ngai ke mwana ya Okeke bauti komona ye akufi, n'est-ce pas? Boye te? Mais eza ya solo? Oui, mwana nga mobali, bamoni ebembe na ye liboso ya ndako ya Onowu. Oyebi yango ndenge nini? Bazambe baza na sagesse, molimo ya vérité, mpe bango nde bazocomprendre nyonso. Me tika nalobela yo boye. A few days time, Na mikolo moke liboso, the gods will expose the perpetrator. yeba ete banzambe bakotalisa na polele moto asali mabe mpe mobomi ya makambo oyo. The gods has to Koloba na yo te, banzambe nano baloba. Ye moko mobomi, eh? Me makambo alobaka ndeti mwana malamu. They've killed my only Ah, son, babomeli nga Chijioke. mwana na nga moko kaka Chijioke. There is nothing left to live Sikoyo for. naza na eloko te na kovivre na nsima. Everything ends here. Nyonso na pa na nge suki awa lelo. Ah, alinga miboma. Moto amoni ye. Te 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 te. Bakangi ye mpo alinga miboma. Tika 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 tika. Don't stop me. Bino bo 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 empêcher nga te, botika ngai te. End everything. Malamu nasukisa nyonso awa, nasuka na ngai awa. Oh, so, likambo nini ezali awa? Alinga miboma, amiboma ye moko. Nna Okeke. Mama, eh, Just look at mama me. alobi, papa Okeke, mitala I nanu. lost three of my Na children. perdre bana na nga What misato. am I today? Sikoyo, If nazosala I could nini awa? survive it, Soki kutu nga mwasi na survivre yango, ebongo yo mobali. No, no. please, Pardon, eh? give it to me. Pesa ngai eloko oyo. Pardon, pesa ngai yango. Ah, motema na ngai eza na kimia te. Nazolinga te makambo oyo mboka mobimba eyeba. Tika. Esika makambo ezobeba nde awa. Nzoka bango mpe bazozonga, bazwi pouvoir mosusu na liboso na bango. Libulu e, libulu libulu, nayebi eza ba déesse de la guerre. Voilà, combat eza entre déesse de la guerre na Ikena na Daura. Bazozonga na mboka, me na nzela tala makama. Hey! Sango ya mawa na mboka, bibembe bisika nyonso, bato bakolela, bato bakokufa. Eza en réalité basacrifice oyo déesse de la guerre aliaka makila, avivaka na makila. Bana mboka bango bayebi te. O bandeko, nzela nyonso koleka mpo mona ebembe, ebembe mpe ya maladi te, ebembe bato badévorer, moto apanzani, moto apasuki, liwa ya somo. Uchena aye atali oyo makambo eyeli ye, eh? Nani aloba eza Amaka mwana ngai? Toyeza komona ebembe na ye awa, toyebi te moto nini abomi ye. O bazambe ya mabele oyo, bino bolobaki ke mwana soso abatamaka na mapapu ya mama na ye, ebongo nini yango oyo botiki biso? Bakomi kolela na bazambe ya mabele oyo bayoki bango te. Ei, tozobanga liste ekoma molai, bilan ekoma kaka kilo. Weep not. Mama na ngai, kolela te. I am sorry for Ngai nayoki mawa na makambo esalameli I yo. feel your pain. Nazoyoka pasi na yo. The people of Nkume Awa Kingdom. bana mboka mpe ya Nkume bazosentir pasi na yo. But I want to assure you. Kasi nalingi koassurer yo, Soon, kala te, bazamba mabele oyo bakotalisa biso mobomi ya oyo aza nsima makambo oyo. Eloko moko te ebatamaka na se ya moi, eloko te ekobatama liboso ya banzambe. Nalingi na assurer yo ete kala te, banzambe ya mabele oyo bakopesa biso vraie raison tosepela, tosala milulu misusu. Ah, espoir ekufa te, car un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. Bakutani na nzela. Bino bato oyo nyonso boke wapi? Onima, yo nde os'imposer, omilobi ke non, oza nganga mpe okomi mokonzi ya mboka. Sikoyo bana mboka bazokufa-kufa. Nani aza responsable ya liwa ya pasi nyonso eza na mboka? Olingi oyeba nani aza responsable? Oui. Ah bon, nayebisa yo eloko moko. Nazali nganga ya liboso, sikoyo nakomi mokonzi ndenge olobi. Mpe na pouvoir oyo epesameli ngai na banzambe, ngai nazali mongongo ya banzambe, nayokaka bango. Abandi kokota monoko ya mboka. Yo nde oza responsable yo ya mabe nyonso oyo ekwei na bana mboka. Eh, eh, nini yango wana? Eloko banzambe balobi, yo ozoboma bana mboka, yo otindi bango na liwa, osakrifie bango na motema mabe na yo, alors ke bato wana esengelaki bazala nsima na yo. Alors, eh, lokuta, yo oza moto ya lokuta, yango na yo ozali okosi ngai, okosaki mpe bato mbala, okokosa so motu te. Problème na biso ebanda le moment kaka ovandi na mboka oyo na bizaleli ya mabe. Yo nani? Nazali moto oyo aza innocent, babikisi na banzambe. Obandi lisusu, oza ndoki. Bana mboka, soki bolingi na ye nalobela bino vérité, dans quelques jours mutu oyo ayebi mabe ya bana mboka akozala expose, mpe banzambe bakobatela ngai. Suspense. Bitumba oyo eza ya biso te, totika, eza mpo na banzambe. Biso tozonga, tokei. Eh, c'est comme si Onowu akomi na bato ebele. Bato bakomi na ngambo ya raison, ngambo ya Onowu. Force ya révolution, force ya révolte elingi emata. Après cela, oh, mwana mwasi moko azopusana ndeti azozunguluka. Ye mpe apesi bango ordre: napesi bino ordre, oyo akoyela nga motu na ye, aya nango, nayebi nini nakopesa yo. Ei, Onowu, keba, moto oyo alobaka mbala mibale te. Voilà, bango mpe na nzela kozonga, bazozonga mboka. Toyebi bazwi force mosusu, me makama nde ebele. Suspense. Mbala moko babibisi, babimeli bango na embuscade. Oh, bazombi, ekomi likambo. Bazombi, nzoka nyonso basimbi eza na pouvoir. Voilà, nzoka nyonso baye nango eza na pouvoir, eloko eza korésister bango te, nakoboma, nakolimwa. Quel pouvoir! O nzoka nde fololo asimbaki na maboko eza moto mobimba. Ogadi azongi na histoire. Akendaki wapi? Ata na boye, Ogadi, osala nini awa? Eh, yo Ogadi, nini yango ozosala awa? I will explain. Nakoexpliquer bino nsima, bolanda ngai, tokei. Ah, mpo ye mpe azalaka na kanda ya mabe oyo ezosalama na mboka, azokombattre mpo na justice ya bana mboka. Toyebi lokola basangani mpo na cause moko eza noble mpe juste, batamboli nzela moko. E balingi bakata kingo awa boye kaka koboma pamba pamba. Ah, mbalo batiki ye. E en tout cas motema ebongwani, batiki moto mobimba alors ke mbeli se ebimi libanda. Nini yango? Nini yango? Oh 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 oh, yango si finalement tokozala na kimia te na mboka oyo. Voilà, mboka balelaka kaka, basengaka kaka mobikisi abima, alongola bango na pasi mpe na bowumbu. Bana mboka ya Umuta bakufela mokonzi, lelo basiliki. Awa na mboka mosusu, mibali oyo balobi tosimi manduki, baye kokombattre na mboka ya Nkume, mpo balobaki moto abomi mokonzi na bino azalaka na mboka wana. Bana mboka oyo babomela bino mokonzi. I heard what happened. Nayoki makambo esalamaki. I too was a victim. Ngai mpe nazalaki victime. Me too. Ngai mpe victime I mosusu. can never forget Oyebi, that day. nakoki jamais kobosana mokolo It wana. was horrible. Ezalaki mokolo moko horrible. It will never be well Ah, with the king. mokonzi oyo ekobongela ye te, akoyeba kimia te. Bazolakela mokonzi mabe. Yango banzamba mabele bayeba bakopesa ye etumbu. Bango nyonso baza ba victime ya guerre. Oh, bazanga libota, bakufeli baboti, bandeko. Bango moko victime ya viol. Bango nyonso bakimaka kaka. Eh, qu'est-ce que c'est? Soka force ya bapaya, ba guerrier ya mboka Umuta, tobosani te. Lokola balobi toko venger liwa mokonzi na biso. Makambo ebebe lisusu. Bana basi batala elombe likolo ya nzete. Nabi yo kita na se, kita na se. Suspense. Mbala moko bapanza bakata moto. Hey! Yango moto oyo Uchena oyoki maso, ma, makelele te ya bato bazokufa? Mbalo ayoki. Eh, bamibomeli bango te chance. Babomaki nanu te. Eh, tala liwa ya somo. Batiu balikonga na se ya mabele. Bana basi bakufi bandeko somo. Ah, bango mpe baye balobi toko venger liwa mokonzi. Ah ah. Mais bato bazokufa bayebi makambo bozoluka te. Bazalaka mpe wana te. Babomaka mpe mokonzi yango te. Uche nayokaki makelele. Apusana boye c'est trop tard. Aye kokuta bibembe. Baye basali boye si baleki nzela. Et après cela, Uchena, Obidike. Mais ozokende boye lokola moto aza na likambo azobanga likambo nini? Obidike, Obidike, that which is bigger than Tala. the cricket Makambo namoni invaded the cricket hole. Eleki monene. Oh, ozoloba so nini wana? My eyes have seen. Oyo miso na ngai emoni, Mouth cannot speak. Monoko na ngai eboyi koloba. Pardon, Come with me. and yaka see. landa ngai. Yo moko ya kotala. Makambo nini yango wana monoko ekoki kobeta ndimbola te. Awa bana mboka mibale basi bakufi. Eza menace, agression. Oh, oyo banani babatami awa? Babomi. Keba. Force rebelle toloba ndenge wana. Babomi, babomi bana mboka ya Ukume. Baye koboma lisusu, balobi toko venger liwa ya mokonzi. Ntango Uchena ayoki, acomprendre que danger eza mosika te. Ayoki bato bakufi. C'est la guerre! Bango wana basangani na bacomplice. Mokonzi apesi bango manduki na basoda toloba ndenge wana. Ei bana mboka, nani akobatela moninga? Mokonzi ye moko azotrahir, atrahir bana mboka, akabi bango na maboko ya barebele. Lobako uche, uche na nini yango, nini yango? Azolanda makelele, azolanda son. Bazotuna ye mpe azoloba te. Uchena, Uchena nini yango te, yo te Uchena. Bozela kaka eh? Soki bokondima bondima, soki bokoboya boboya. Makelele ayokaki kote oyo mwana mboka mosusu akufi mbanu. This is an Oyo undisputable art on the part ezali of acte Umuta warrior. ya baguerrier ya mboka Yumota, bango nde basali boye. You're right. Oza na raison. These people are Bato out to oyo. destroy. Baye awa nde kobomaboma. We shall Biso mpe tokopesa bango guerre bazoluka. Ah, decision ezali eke moto akokweyisa moma bendele aza te. Oye bongama. Voilà, mobali esengeli ayeba ko se défendre. Po soki atiki babotoli mabele, babotoli mboka, babotoli pouvoir. Ba force oyo bakomi lokola ba rebelle na mboka ya Ukume. Yango bana basi bozoyeba te ke insécurité eza makasi mikolo oyo. Na nzela bazotambola boye, babimeli bango mbala moko na pwasa, balobi ya kobatama te. Pardon, pardon, koboma nga te, pardon, pardon, koboma nga te. Voilà, baye ti na kati ya mboka. Pardon, pardon, nakoma na Nzambe, koboma nga te, pardon, pardon. Esili, yabetaka mbala moko. Abomi, aleki nzela. Mwana na mwana, nani akobika? Nani akobika? Oyo baza bana mboka ya Umuta, je le répète, baza na colère ndenge mokonzi na bango akufa. Lelo balobi baye ko se venger en complicité na mokonzi ya mboka oyo. Na ntango bazosala bilanga o bandeko, nayebi ke likama eza mosika te. Keba, nini ekosalema mboka oyo? Bato kokufa pamba pamba. Eh, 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 nini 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 yango, nini yango? Eh, eh, mwana na mwana bendana. Voilà, ekomi chasse à l'homme, ekomi kochasse mwasi, mobali, moto nyonso. Mwana mboka, keba. Voilà, bakomi na danger. Silence, ekosuka wapi? Bakolela bana mboka, balobi nini yango kaka tosali boye? Ngambo ya nini tokufa boye? Bino nde bana mboka bobomaka mokonzi na biso. Bino tokoboma bino ti tokovenger nyonso liwa ya mokonzi. Of the spirits should be ready when it comes. Balobi bakovenger liwa ya mokonzi. Soki liwa te, bandeko, nini kaka? Tika balela e, tika baganga. Mikolo ya kotanga likama mikolo nyonso. Hungry. Have you ever eaten human flesh before? Nalobi ya bino, bozoka nzala? Eske nzala boza nango si bolie mosuni ya moto? Voilà, mosuni ya moto ekomi bilei. Basauvage baza bavrai sauvage. Bango moko balobi mosuni ya moto yango tokolia. E, nini kaka ikena? Nini yango wana? Nini yango? Ogadi azalaki wana, abandi koloba: oloti ndoto, ovandi na trône mpe bato bazocélébrer victoire na yo. Ah, mais yo oyebi yango ndenge nini? That will only manifest. Wana eza eloko ekose manifester soki otosi banzambe. You are going to want to make Esengeli yo nde oyeba ndenge nini okokóma na victoire wana. Nzela eza ya yo. Elingi koloba ke bazobatela victoire moko liboso. Atalisi ye b'evenema oyo ayebaka te. Machi azalaka mwasi oyo ye akanisaki alingaka ye. Yango Machi, makambo ozosala prince eza malamu te. Eh, kideka. Oh, attitude nini yango? Yo kaka olingi ko juger bato nini yango? Eh, oyebi eh, kokosa na prince kolingaka ye eza malamu te. Eh, yo nani akomisi yo juge awa? Loba, loba na nga. Ok. Tika nga nalobela yo eh, nalakisa yo clair. Parce que naza sur ozoyeba na yo te. Ngai nalingi pouvoir, naza na posa ya bomengo mpe en échange esengeli nasala semblant ndeti kaka nalingaka ye. Eh, nalingaka prince te. Nalobela yo, ozosala erreur. Nzoka Machi alingaka jamais le prince. Okoloba na prince, nakoloba na prince. Oloba na ye. O banzambe ya mabele oyo e. Awa befenema toyebi ndenge ezalaka. Ebandela filme na biso yango oyo. Azalaka mwasi mpo na prince Ikena. Nzoka nde nyonso wana ezalaki lokoso ya pouvoir na bomengo. Lelo Machi azongi na masolo. Bilili oyo eza Ogadi azolakisa prince Ikena. Eh, azolakisa Ikena. You know why? Because the prince Nazoki lo mawe. Bosani prince aza awa. and the area you Hey, le plus tôt okokomprendre yango, nga naza la future reine. Oboya yango. into your thick skull. Tia yango na mutu na yo. For you. Wana Machi. Ah, masolo ya kala. Atalisi ye. Tata na ye akendaki kosinye Bring me baalliance. to an empty Yango, shrine. omemi nga awa na esika eza fidi boye ndenge nini? Your Highness, Mokonzi, speak. yo loba. The goddesses of war, Ba déesse de la guerre bakoyoka yo. Makambo ebandaka boye. great goddesses of Bino war, ba déesse oyo ya nguya ya bitumba boya kosunga ngai. they want to pull me down. Balingi and bakweyisa my nga na reign as pouvoir king of mpe bakotela mboka oyo. Please, Nabondeli bino. I need your help. Awa mokolo tata asalaka alliance na ba déesse de la guerre. Alliance oyo elukaki sacrifice ya bana mboka. Nzoka kimia bapesaki ye en échange, basengaki ye makila. You are welcome, Ah, King boyei Animba. malamu mokonzi Animba. You did well Obaka osali by malamu bringing him here. lokola omemi moto oyo awa. Voilà les déesses de la guerre. King Osakwe Mokonzi wants to Osakwe destroy you. ye nde alingi aboma yo Enslave your people. mpe azwa bana mboka bakoba baesclave. What do you want us to Yo olingi tosala nini mpo na yo? Fight for me. Bobundela ngai. Please fight for Bobundela ngai. me. Fight for me. Bobundela ngai nalonga. Biso tokosala yango. On one Kasi condition. na condition moko. Nzoka makambo oyo elukaki bana mboka bakufaka. Mwasi na yo ayoki makambo nyonso tolobi awa. Sikoyo azobatama aza na nsima ya ndako. And what do I do? Sikoyo nasala nini? Great goddess of victory. Grande déesse de la guerre. Ah, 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 ah. Na makanisi na ye esengeli akende koyebisa sikoyo nganga, kasi yo esengeli o empêche ye. Awa nyonso toleka, mokonzi akendaka koboma mwasi na ye na maloba ya déesse de la guerre. Bango nde moto bazotambusa réalité mboka. Nyonso oyo bilili bazolakisa Ikena. Ye wana a comprendre ke mobali na ye nde vrai mobomi. Oh la reine okenda nyonso oyo ekomi ba histoire. Ezenie. Eh, eloni ebebisi motema na yo. Mokonzi. Lobela ngai ko. I heard Eh, nayoki eloko moko. Eloko nini oyoki? My king, Mokonzi. I heard you are Nayoki yo na secret yango wana alingaki ebima. Mama agangi, le prince ayoki. Wana eza mongongo ya mama na ngai. Mama aza na danger. Oh, c'est trop tard. Oyo nyonso bevenema ya kala. Et voilà parcours ya pasi ya mboka. Liwa oyo ewutaki nzoka na tata. Ichi ya Macheta. Igwe. Wapi Ogadima? Obombi mwana yo wapi? Igwe nayebi te makambo ozoloba, nabombi moto te. Awa esika babomaka tata na Ogadi. Awa mpe toyebi tomonaki. Abombaki mwana, aprotege ye, andimi baboma ye. Nalobelaki yo. Oyo omoni? Ah. Vrai monguna amonani. Ekosuka wapi? À suivre prochainement, bien aimé, to garder rendez-vous pour la sixième partie ya film na biso. Et toujours tolobi masolo oyo tina suka. Totala suka ya histoire. Balobi Ogadi, misu ya bazambe. Tolanda.